Charlotte Pigeon mwana Londres. Oui. Nalela yo mama Charlotte. Nalela yo nalova yo na makama. Izalongwa. Salaka. Sala. Bamona. Ndenge bato balela yo. Oui. Ouais, chante ndega likolo tika na bobo chapona lobapo. Koloba na biso e comme na Congo et puis partout dans le monde na yebi ke bolanda biso bana pesa tango. Toujours tozali ndenge mama Charlotte toujours bombaki biso na Ibrahim. C'est un longwa. Toza toujours na kati ya ghetto to batami tozo ko travailler kaka pona resepelisa. Gena. Bolingaka bonne musique tozaka wana pona resepelisa bino bana Londres na bosanité Ibrahim Yanzambe Ibrahim Yanzambe na nyoso tala bana bobo japonais yeyo. Alors la salutation na bino ka bana Londres venanga Tony Twingi na London na bosani yote Gogan na bosani yote Eli Biongo na Parigo na bosani yote Gif Bosuma na Canada na bosani yote Olga Bakula et puis Papa Kalou na Ngolé et puis Gelor Biongo asimbi Petro d'Angola wana mobimba Gelor Biongo merci grand prêtre na bakolo so kwa telanga et salanga bien Vegas na Luanda en tout cas na bosanité tous na biso ensemble et puis Daki Biongo na bosani yote grand prêtre étage asuka na bosani yote et puis vient na ngai Freddy rien à dire donc tout ça va na pesa tango ouais au monique tout ça va toujours ensemble bobo japonais zali ba partisa la koda bazali banakonda bazali oyebit ba leka songo bazali donc tout le monde na pesa tango azali muta bouger muta zate ndeka to expliquer bino que to za toujours na maki to komisaka ba plan to istengalité na biko manquer so to na ba image mais cette fois-ci maramusiko ndeka zongi to ndo komona mona biso boza pe mo ba supu ya bilo wa monenge ye quoi na ebite donc na biki bolinga biso trop boze belé bolinga biso ba doka silu